congodialogue.com. Napé simbote na ngana bana Congo. Wabino molobeli ya mboka le prophète King Mbielize. Naza déjà en direct. Na kosenga lokola leki na nga papi gene alobaka lolenge ingénieur Steve Malungwe ne alobaka lolenge pe oyo tobengi bokechwa yambo na komanda eso bokoto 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 eloba komanda eso eloba leki na ngai bokechwa yambo l'air est grave papi gene l'air est grave. Ingénieur Steve Mangungwene, l'air est grave. Bande konangai na sengi na bino bokoto. Molobeli amboka Bishop Elize yo na ye lisusu. Bande konanga bokota bokota makambo eza ebele ya koloba. Oyezo leka na Congo na kokanga munokote na leka ki dimanche na ye koleka susu mercredi. Judith Mbote na yo Sylvie Ebengo bibenga batu na Paris. Benga batu ebele bola Didier noko na yo vie goudron biebisa bango bakota bakota makambeza ya minene lelo peuple congolais za ya kolala te nyonso boko sala na ko bimisa ngo na poisa na za molobeli ya mboka ya Congo sentinel basusu batu na kanga nana chayo sentinel tanga mukanda ya Jérémy. Tanga mokanda ya apocalypse okomona ke moto benda za sentinelle ya RDC nanda kuna ya landaka ba CNN ba BBC ba TV5 ba RTBF alanda ba Al Jazeera na ba masolo ya kati don bande kona ngabokota bokota na bokoto TV bokota ebele na tolo bela vie. Bande konanga bokota makambeza ya minene ya minene ya koloba Esther Sendula na pesi yombote sokoti Sylvia ebisi okota bola pe akota bokota bokota ngayo nazana nga chez moi la maison na telemen na confine koko confine na yeba ngote na vanda kana na ndaku banda kala makambeza bele oui papi cho lenga les grands patriotes. Na pesi yombote papi cho lenga merci na présence na yo patriote boya azandoki oya koboya papi cho lenga azandoki oya koboya bokechu premier azandoki oya koboya Louise Bagbo azandoki oya koboya Odombo azandoki oya koboya général Babin azandoki oya koboya Masengi azandoki Mbokeza ya kobeba Olivier Lembe asali don de faux chloroquine. Olivier Lembe asali don de faux chloroquine papi cho lenga telema Odombo telema Bokechu yambo telema général Babin telema Olivier Lembe asali don ya faux chloroquine. Voici le preuve na étiquette ba komi na anglais après ba yeko komana français ezalaka na yango. Belgique ba komi yango na français, Bruxelles ba yeko komango na anglais. Soki étiquette eza ya mabe, c'est que qui si peut eza ya mabe. Olivier Lembe likambo nini na yo na ba congolais. Mani yo zali mwana na nga telema. Ba combattant ba bo telema. Bande konanga Olivier Lembe sali do ya ba chloroquine ya mbata na monde. Bande konanga ba chloroquine ba produit pharmaceutique ya mbata ezalaka mutako sabino teza trafic munene botala na etiquette wana ba komi na anglais mais na français ba komi Belgique Bruxelles ba komi ango na anglais if atong ba komi Belgique na français if esengela keza la Belgium na anglais mais ba komi Belgique na français siko yo Bruxelles capitale ba komi ango na anglais. Ezambata wana un preuve aliboso pona ngana lobaka avec ba evidence na lobaka avec ba preuve ya mi balé société Oyo Brown and Burke Pharmaceutical Limited ezana représentation na Belgique té ezana bureau ni usine na Belgique. Deuxième preuve bande konangai tolo batolo baté
bozo kotela olive lemba sali don motema malamu moi si ya criminel azalaka motema malamu moi si ya ndoki azandoki moi si assassin azan assassin na yena ba preuve Brown and Burke Pharmaceutical Limited wana na anglais eza na representation na Belgique te eza na Belgique te na pesio kota na Google. Kota na Google Beta Brown and Burke Pharmaceutical Limited ezali na representation na Bruxelles te ni usine na Belgique ezali te na ye lisusu kopesa yo numéro ya téléphone ya compagnie Oyo eza na Inde zwa numéro nde konanga 303 0 3, Babengi Street en anglais, ali rue en français. Troisième floor, donc troisième étage. Queen Kona appartement, Queen Road, Balabala en anglais, ali Bengaluru. Numéro de téléphone, y a compagnie au Yangoyo, Bande Konangai. PG, procureur général, le Sengeli a interpellé Olivier Lembe, Pia Kangaye. Bande Konangai, numéro de téléphone, y a compagnie au Yangoyo. 0091 total bi 91 80 25 73 43 26 na reprendre na lobaka avec ba preuve mitema mabe na bino Olivier Lembe ay na poison pour na kuboma peuple congolais nga sentinelle na kolala te pour l'amour du Congo je n'aurai point de repos. Numéro ya téléphone ya compagnon yango 0091 au 91 na français ya papi Cholenga 0091 80 25 73 43 26 prévu ya liboso fax na yango plus 91 22 25 73 19 36 je reprends fax ya compagnie yo plus 91 22 25 73 1936. Ba prévi yango bande konanga. Olivier Lembe ayena don ya ba chloroquine ya mbata. Ba faux chloroquine. Soki yo yen étiquette. Oyena ba produit pharmaceutique. Oyo to bengi na lopoto étiquette. Papier ba tie na flacon wana. Bande konangai. Steve Malungwene. Ingénieur ya solo bande ticket za ya mabe produit peza ya mabe liboso za la ki Janet Kabila alobi asali ba masque wana basala ngona ya maputa na itex africa bande konangai basala ba masque na itex africa bozana poto tozana afrique du sud masque to somba na pharmacie. Masque ezali na ba trou d'œil. Masque ezali hygiénique, ezali pharma, ezali médical. Tobeti mbela na bandeko ya poto ba beta ki mbela longonia likambwane lali. Mais il y a 48 heures Olivier Lembe ye aye. Nyonso oyo za ba Rwanda touti. Ezali nani Shina Rambo. Mobali ya Olivier Lembe. Shina Rambo mobala ya Olivier Lembe ba kinwa ba yebi. Quand on parle de Shina Rambo, c'est Joseph Kabila. Shina Rambo, botala makambasali, batine nanu Janette yo kende liboso, abimisiki ba masque na denonce. Ba Olivier Lembe lobe akoyasu na ba masque, akoyasu botala ba don wana eza poison. Boti kaye asala ka ba don na bata théâtre. Azali ambassadrice de funérailles, Olivier Lembe. Boti kaye asala ka badon na ye na abo makaba ba théâtre soki ba kufi aya kundi bango mais 10 millions de congolais na ville ya Kinshasa Janet afingi bango yo lelo Olivier Lembe oyeli susu Olivier Lembe oyeli susu na ba chloroquine ya mbata olobeza fabriqué na Bruxelles. Ah te papi Cholenga oza na Bruxelles oza mobundeli ya solo commandant Esso aux ana Bruxelles aux ana Mobundeli ya solo Odombo aux ana Paris Louise Bagbo aux ana Poto
Bozana poto, bobeta compagnie wana Brown and Burke Pharmaceutical Limited, ezana représentation na Belgique te, ezana usine na Belgique te, ezala makaka na end. Mais étiquette ezambata, produit ezambata. Ah, Congolais, naza molobeli amboka, nazo bunda pona mabele, nazo bunda pona poste te, nazo bunda pona mbongo te, ba Rwandais balingi biso te. Bazo profiter na dikambo oyo ba bengi coronavirus po ba silisa biso to uti kolanda mwana mobali o Faustin Fitika mwana poto utaki Paris azana ye na coronavirus te test liboso negatif test mi balé negatif ba yesu ko basa sou mwasi test ezana ba réseaux sociaux hein botala na diaspora Congo bande ko za pasi o muta kolobano tika olivi tranquille azandoki lokola Élysée Limpombe, Ndoki Muta FCC, Ndoki, Élysée Limpombe, Ndoki. Bozaba Ndoki, Chloroquine Yambata, Olivier Lembe batindie na mobali na ye, baboma ba Congolais. Eza pasi pe mawa. Eza pasi pe mawa. Président Macron akutana ki na ba prédécesseur na ye mibale. Président Macron abengisi opposition. Félix Tshilombo ba ebisyon na FCC comme Corbeng sa opposition te. O ezali problème moko coronavirus planétaire. Ba pekisi yo obengi sa opposition na Kagame. Ba pekisi yo obengi sa opposition na Hippolyte Kanambe, Shina Rambo. Ba pekisi yo obengi sa opposition. Mais l'homme selon bien-aimé auto bandeko na ngai po bien-aimé talaka na musali na Nzambe na lobango pe mingi na mesala ko loba bien-aimé bande konanga na Congo tozana on a tozana politicien le plus généré d'Afrique alingi asunga INRB baboy le politicien le plus généré d'Afrique alingi asala hôpital dans un mois bachino basali hôpital ya une semaine baboy baboy memeli biso Jeannette tolo basiko makambu ya corona etali kaka coalition FCC cash tala Félix soki nazo le belayo po nazali mwana mboka bao bazo bengo beton beton balinga kayote bao bazo kumisa yo balinga kayote bible lobi celui qui aime bien châtie bien bana israël basalaki mabunga nzamba tindaka bango 4 siècles et 30 ans na israël na Égypte babimisi bango basali su mabunga babeti bango punition 70 ans na babylone soki moni muta zo kumisa yo Félix alingi yote naza muluba mushira kasanga mwachimbao. Mais na koko kumisa yote po yote kimboka. Na koko betelo maboko te, na koko travaye pe na yote. O trahi peuple congolais. O trahi combat Etienne Tshisekedi. O trahi IDPS. O trahi Baluba. O trahi Congo Mobimba. Kabwana na Joseph Oboi. Kabwana na Kamere Oboi. Me yebaka. E moto ya mema Hippolyte Kanambe na Congo. Laurent Désiré Kabila. Shina Rambo abomaye. Papa na yo babomaye na Shina Rambo. Bozo kose la batu msu bazana ba corona, bazana ba mona ba corona te. Bozo matisa ba nombre batu bakufi. Na Afrique d'ici la tozana 1000 personnes baza atteint. Na corona, 3 morts. Na Rwanda bazana 65 cas. Ok mort. Donc ba nilotik bakufa kate na corona. Boya koyebisa batu ba vantiro bozo sala. Te. Congolais telema. Pena koyeb sa bino loko mousousou. Félix azo tia confiance na Ngobila. O yazali terroriste. Abomi batuna bandundu na yumbi. Alinga kia de anu. Esi a prepara kina Shina Rambo. FCC, Kamere, Kagame. Oto bengi na lopoto. Confinement. Ba Américain Félix. Nga zan Afrique du Sud. Ba Américain batimbisio. Batimbisio pona nini. Ba linga basa lo coup d'état. Soko ndi maka kaka. Confinement oyo ba déclara ki sans que yo yeba sans premier ministre yeba Nangobila gouverneur oyo zo pe sa confiance ba linga ba lia yo tant ba américain ba timbisio o anile yango siko oza ko préparer peuple na confinement peuple ba préparer na confinement ba kotra peuple boye na boye ngulu ngulu te eza plan ba John Numbi Shina Rambo ba benga kina kichasa donc Joseph Kabila ba préparer ki ba lia yo. Au moment où il y a un confinement, il y a un troisième pillage.
basoda balinga ba côté lona na oba bengi la cité de Loya et quand on a kantia ti banga ba barrer baloba nini piage ba bomi chef de l'état allez président sénat remplacé poète china rambo azonga joseph atana ndoto kozonga te soko za la rapé na ki na ntélé ki bomango basoda bazawa na ebelé balinga ba bomayo alors si ko ba américain ba ebisio préparer peuple na confinement loko la président États-Unis Trump a préparé peuple na confinement bande konanga congolais mon côté loko na ebisa kabino sentinelle ya Congo bondi matana ndoto te o babengi na lopoto babengi na lopoto bondi matana ndoto te masque ya Janet Kabila bondi boyoki la kinga bondi mape atana ndoto te ba produit oyo chloroquine ba commune étiquette fabriquée à Bruxelles compagnie Isaiah End eza na représentation mon côté na Belgique bo komi Belgique na français bon bo keno koma siko Bruxelles na anglais étiquette sur Isaiah Mbata cela veut dire comprimé pesa ya Mbata tout ça China Rambo alinga bomba congolais et komi jenda na bango et komi cop na bango babo ma ba congolais na nzela ya ba otozo benga coronavirus. Mais ye boye bakango Olive Lembe c'est que l'homme aura semé il le moissonnera. Ozano chrétienté. C'est que l'homme aura semé il le moissonnera et Dieu ne laissera jamais les coupables impunis. Lamuka ezawana bazana batu bazana ba moyens. Bakoko contribuer pour na dikambetali coronavirus eza likamoko planétaire et na, j'en profite pour na repé sa peine de konanga Jean-Pierre Bemba Gombo. Mes condoléances. Na moi si na ye Liliane Bemba na encadré qui famille 2006 à 2010 parmi les trois encadrés spirituels na papa Jano avant Kabiso. Lelo maman Liliane Bemba akoufeli lui Carioca grand frère na ye na Bruxelles. Mes condoléances à la famille Carioca. Na mes condoléances na MLC. Ndeko nanga botelema congolais mokote alemba. Toye na likambo ya kata oba bengi kata katanga. Mezoka musanga ile kinanga Esther Sendula. Yoza la ambassadrice ya funeraille. Meza mawa. Eza mawa. Olivier Lembe ambassadrice ya funeraille. Salaka na yoka kunda bomaka noka ba bata théâtre okunda kabango me bakinwa okuboma bango te. Tala ngana telemi mwana Coutinho Fernando alobaki na 2003 sauvons le Congo. Obayi baka kombana ngate ebandi na 2003 avec Coutinho Fernando sauvons le Congo. Hallelujah. Coutinho dessin animé ya kufakate ya kutika la pe okufate. Azo zela enlèvement. Nazo yebisa bana kini. Mutu moko te amela chloroquine. Yo médecin oyoza na inerbe. Tala keba na yo. Na yebisi yo keba na yo. T'as la tosa intellectuelle. Inerbe n'a pas qualité ni expertise pour analyser les médicaments. Oye bien. Inerbe n'a pas qualité ni expertise pour analyser les médicaments. Bino bosa la ba recherche biomédicale. Bosa la ba analyse ba médicamente. Botika. Baza ko utilise bino. Jeannette Aye. Olive Lembe Aye. Mekuna Zoé Kabila. A kotisi ba arme. Zoé Kabila. Na lac Tanganyika na au bord ya Tanzanie atondisi ba arme ba botole biso village kuna Zoé Kabila na semeki na yote Olive Lembe oyo Zoé Kabila sali aza semeki na yote donc yozo sala makambo malamu soit disant bango ba batikio kuna bango balingi ba botola mboka kata katanga euta wapi euta na Joseph Kabila euta na John Numbi et outi na Zoé Kabila oyé biango malamu Gédéon Kyungu ba condamné à mort à 2010 a koti na prison na Kasapa a s'évader na 2011 na 2013 ayeko se présenté na Monesco ba zongisé na prison na Kasapa na Lubumbashi 2016 Joseph Kabila bimisié celui qui est condamné à mort mais non atabino moko Félix Ozala qui n'a plus son opposition. Oyeba qui m'a cambagé de honte. Soyeba qui yango. Ozo zoape John Numbi, Oyaza même village.
même chef coutumier Félix na Gédéon Kyungu osako loba na oba bengi John Numbi keneko si sabitma keneko tia kimia na Katanga keneko tia kimia na Est. John Numbi azali recherché, John Numbi azali criminel na amisi Félix ozali traître na kutika la kobete lo mabokote oza mouté mama B. Félix oza traître soki o changé té Etienne Tshisekedi wa Mulumba azalaki na 80 millions de Congolais simanaye ayebisi Laurent Désiré Kabila yebisa ba Rwandais senga bango facture zongisa bango azalaki na ba peuple na simanaye papa na yo Etienne Tshisekedi azongisa ba Rwandais Laurent Désiré Kabila yo kai conseil na ye ba Rwandais balingi ba boma Etienne Tshisekedi ayebisi Laurent Désiré Kabila tindanga na kambo ya kamwanga batina na kabe ya kamwanga kuna batazolo mlai ba kokota te me yo lelo yo okomina ba pesio esika wana ya kopesa ba simbisio ebonga ya kosimbisa tomona même na Afrique du Sud na Kinshasa mwasi abali mobali mobali ya ozala zoba zoba te soki Félix babali yo na Joseph abizwa ekiti wana après na ko récupérer ango okozala zoba zoba boyete bazo be Félix beton oyebi malamu Gédéon Kyungu ndenga zawana patron na yezanani Joseph Kabila patron ya Gédéon Kyungu zanani John Numbi Zoé Kabila Jeannette Kabila après yo pozo so sur John Numbi zo pese confiance Félix ti a trahi le peuple ti a trahi la nation Félix zo tala na sima zonga mutu ozana 90 millions de Congolais simanayo. Kabwana na Joseph. Kabwana na Kamere. Peuple akondimayo. Ba combattant. Ba résistant. Biso bato ya mouvement citoyen la sentinelle. Toko komiso héros. Mais tant que ozaka kana Joseph. Félix. Ezali danger moko permanent. O pesi mitin de bakanga kiungu. Nena wakanga kiungu. Na Katanga. Na armé. Le maître c'est qui? C'est John Numbi. John Numbi aza maître na Katanga. Aza intouchable na Katanga. Mouta kimisi John. Akimisi Gédéon Kyungu zanani. C'est John Numbi. De kamyon mindu. Ya plein d'armes. John Numbi a tchedi nanzela. Akimi nango. Félix na ina rappele yo. La répétition est pédagogique. Félix. Oye wa bengi Gédéon Kyungu abandonné ko bundal un pour na deux choses découpage ya Katanga un ou Katanga ko ma pays mais il a réussi tant que Gédéon Kyungu zo bunda alors baki découpage ya Katanga alors batinda ke na Joseph ba monique ba ko découpage ya Katanga ko sala mayango mokote ba bimisi 26 provinces alors Gédéon Kyungu a réussi sa mission. Il y a découpage. Mais si Gédéon Kyungu a yé, pour pas zwa Katanga. Comme Joseph Kabila Monique a yé moko na 19 ans, a koui ko balkanize Kongote, a zwi ndeko na yé zowe a tchè na Kitanganika, ba zwi babi Gédéon Kyungu zonga na Mobulu, ba distraire yon na moutoue sa la kate a zana di boma, otobengi nani mwanansemi, wana ba zo distraire yon, mais vrai problème balingi Katanga comme la République. Té. Tangu zifweni, di badia kukumbana, tangu ekoki. Sai inenea, bana kongoto telema. Chloroquine waneza ya mbata, bota l'etiquette na yango. Yope responsable ya inerbe. Soki yoko banga ex-première dame. Donc, na makambu ya otozo benga na lopoto coronavirus, etali kaka coalition, etali kongole nyo sote, Félix. N'agopé ce exemple moko. Mon frère Akoufi Jacques Ilunga. Papa Ilunga Alphonse Diboué, c'était l'ami intime de mon père. Jacques Ilunga était un frère, il est aujourd'hui même Akoufi, mais c'est pour moi Azali frère Ponanga. Maman Marthe, au père ça conseil na félicité. Maman Marthe, tala moninga na yo moi maman à Leli Jacques Ilunga. Maman Marthe, okobenga Félix ite, mwana na ngai, towe la mbongo te.
continuer bitumba ya papa na yo. Papa na yo a boyaki ba Rwandais. Ayebisaki Joseph Laurent Désiré Kabila zongi sabatu oyo. Laurent Désiré Kabila yo kaki. Mais yo ke ko sala alliance contre nature, alliance suicidaire nan les criminels, nan les terroristes. China Rambo, l'ami d'un voleur, c'est un voleur, Félix. Félix n'a pas bengo béton té. Félix ozongi simité ma ya 90 millions de Congolais. Félix n'a pas beaucoup misayoté. N'a pas landayoté. Papa Etienne Tshisekedi, bazala ki 13 parlementaires, et comme IDPS, abomisa mboake mité, abomisa kibasa malibate, bakoufa na baliwa na bango, kiungu ye wana tikala na katanga zana bomoy. Mais yon a inane, obomisi Monique Kitoko. Félix Tshilombo, pouvoir ya makila, obomisi Monique Kitoko, chauffeur na yo, dans le bi Félix, enquête ya Antonov et Sukawapi. Enquête ya Antonov et Sukawapi, chauffeur à Koufi, sécurité d'avance ba Koufi, Gilbert Chimanga Koufi, mon frère Jacques Ilunga Koufi, bâtonnier Mukendia Koufi, mais na INC mouta Koufi te, na FCC mouta Koufi te, batou bazo koufa kaka na ngambu na yo. Soki ba mérite ba kebi sa kayote, piyaje salama mikolo eleki, na confinement oya, ngobila ozo pe sa confiance, ba raba kote lo ndak ba bomi yo, oye bi yango, mais prends tes dispositions, Félix. Na lobelo na mounoko nini, na sala nini po yo yoka, Félix, ozala matoyite, ozala matoyite, ezo sala ba kongole pasi, ezo sala ba kongole mawa, mais na go rappele yo, nazana Afrique du Sud, mais hier, na 21h de Paris, vision conférence et salamaki Félix entre le président Trump y a États-Unis, président Macron y a France, président Poutine y a Russie, na premier ministre y a UK Boris Johnson. Premier point basololi di kambetali coronavirus. Deuxième point basololi y a économie en boke zali paralysée. Troisième point basololi ba échange commerciaux na bango entre Union européenne, Asie na États-Unis. Conférence vision ezandenge nini tant sou yé bien monté Félix oya zan États-Unis ba ti écran géant Trump a ti écran géant, Macron a ti écran géant, Poutine a ti écran géant, Boris Johnson premier ministre ya UK a ti écran géant, bazo solo la na conférence vision 21h de Paris nga na zua monde nini. Exact, je suis dans un réseau. Félix Sousa comme tout na balinga ba salo coup d'état. Ba mérité ba kebisio. Mais on continue ko va na batoyo. Ba solo li makambo ya sécurité na impunité ya Congo. Ba solo li makambo ya terre ba bengi ya terroriste na conférence vision. O ba bengi Gédéon Kyungu. Ba lobi Joseph Kabila, China Rambo mutazali ko akimisié na John Numbi. Zoé Kabila, Jeannette Kabila, alors Congolais qui ont joué chloroquine et mbata. Tala, bana Congo, bana kin, oya rondi ma chloroquine ou an etalibino. Olive Lemba ou sa skoba masque. Nazan de an information. Ako kabola pena bilo wagolia, poison etalibino. Plan na bango ba sili sa ba Congolais boko kate. Dans le cœur de l'homme, il y a plusieurs projets, mais c'est le dessein de l'éternel qui s'accomplit. Boko kokate ba solo li na conférence vision makambebele ndenge jedeur abomina na likasi abomina Lubumbashi abomina Kasumbalesa akoti si ba rebelle zambien po ba boto la ville ya Lubumbashi katange kweya zoya kan akangi deja Tanganyika ba ya kokanga katanga likasi kolozi ba kanga nyonso eko simba te bana Congo na zamu lobeli ya mboka. Olivi Lembe asali ba faux chloroquine, c'est-à-dire ils ont un poison. Alors yo responsable ya INRB, soko ngo okabolango bato etalio, keba na yo naza sentinelle, nazo lalate, sentinelle c'est un gardien. Na telemi pona mboka nanga, yo ko sala commentaire na chaque yo sentinelle, tanga na mukanda na Ezekiel na Bible, tanga na mukanda ya Jérémie na Bible, nazali sentinelle. Moussal na nzambe fwa lebe la politique. Archevêque Desmond Tutu a Bunda.
pour la partie de Sila. Na bunda kapo na mboka. Na bunda kapo na mabele. Félix Tshilombo. Wachi Sekedi. Oteki mboka. Les pasteurs tribalistes. Obazo kumisha, obazo betelo maboko. Soko koufa kana coup d'état ya confinement. Oba ngobila alobaki basala. Na China Rambo. Heureusement, ba américain ba kebisaki. Ba pasteur na banga basala wapi. Pasteur Kabala lobi mena e komi tango na biso. Tango na bino. Ah, mawatro. Mawatro. Bande konangai. Insécurité na Lubumbashi. Insécurité na Kinshasa. Insécurité partout. Félix, soi-disant 1400 Burundais. Bazalaki bazabayo. Ezalaki de 3655 Rwandais. Bakati sina Giseni bakoti. Bazawapi. Président Burundi alobi ayebi bangote. Batouana bazawapi. Ngana yebi. Bake ko renforce bande kona bango. Ba Rwandais. Félix, Congo et ata eteni moko te ko kende. Congo ata eteni moko te ko kende. Na conférence vision balobi makambo ebele na kolobela bino na prochaine émission. Bande kona ba Congolais botelema. Bolandi ndeko wana Faustin Fitika. Soki boki lelo akufi. Félix Tshilombo Bomie. Premier prisonnier non politique, Mike Mukebaite. Premier prisonnier non politique, Mike Mukebaite, yango no tchana prison. Tika ye oboyi ko tika Mike Mukebaite. Bobolo bananga na zonga. Na zonga wapi? San rival azalaki na bino na Congo. Oyambi san rival. Bache bakal. Na kamere. Po zonga amona yote. Mais à couvrir ba sortie médiatique na union avant comme président étiquette au bois qui sina sans rival au bomisi bande kona biso ebele eza mawa eza pasi Gédéon Kyungu terroriste Gédéon Kyungu terroriste eza pasi abomi un condamné à mort azova na quartier golf banani bazo foutele mbongo Yandaku, naba milice na ye, gouvernement ya Okatanga. Bazo liye sa incriminel, bazo bomaye. Bazo liye sa ye, bazo batela ye. Lelo ye wana kimi. Gédéon Kyungu. Muta kimi si asali 2 jours et pas général John Numbi. Ba américain ba yebi si yo, kanga John Numbi. Kanga amisi, oboyi. Oh, conséquence était à kolega conseil. C'est maintenant ou jamais. Oko risque lelo ba liye yo ba tumsu ba meli champagne, hein. Autant que funérailles à Etienne Tshisekedi. Tshisekedi vivant sali ba plein. Ko bandanji li tin stade martyr na makolo. Mais na funérailles na ye. Bolekisi kor na ye lokola fula fula. Bolekisi kor na ye mbangu. Bakundye lokola moutu ye banate. Ah, Félix Tshilombo. Zonga moutu. Talasima, zonga moutu. Bande konangai. Ya moutu ya ba chloroquine. Oyo. Olivier Lembe, ambassadrice de funérailles à Pessi, Ezali, ya kindoki. Na garçon Arike, Baituku, Ndoki. Olivier Lembe, Sunga, Bomaka na yoka kabanani, ba comédien, ambassadrice ya funérailles, mais ba chloroquine wane, représentation na wana Bruxelles, Ezalakate. Représentant l'usine Nangweza Lagate. Nazonge li lisusu, usine wana automoni étiquette ya flacon la kisi. Brown and Burke Pharmaceutical Limited. Numéro nangwa téléphone yangoyo. 91 80 25 73. Donc 73 43 26. Numéro ya fax 91 25 22. 91, donc 91, 22, 25, 73, 19, 36. Ndekoso ko yebi anglais, benga. Benga! Bako répondre yo. Bazali na représentation ni usine na Bruxelles. Men étiquette ya oyo flacon oyo livi lembo simbaki. Bako mine anglais. Belgique na français. Bruxelles bake koma na anglais. Ce qui étiquette des années produits pharmaceutiques wana pesa mbata bien bande ko nangai bolamuka banakin olive lemba bino biloko bozwate
bozwa te bozwa biloko live lemba ko memela binote na beta ki mbela pona tina ba masque basali na izine na basali ba izine bozwa te bomeka te bozwa te Félix Gédéon Kyungu modo do pese ko simba na yango te bako kangana bango Gédéon Kyungu te bako sacrifier ye pété soki balingi ba sa lo système baba ke ba bomie trace sili j'ai ba rwandé tout yango wana kabwana na kamere kabwana na oyo azali pembeni na yo François Béya oza mujila kasangati ngabe mujila kasanga me oza na service ya China Rambo oza na service ya ba rwandé eza pasi pe mawa bana Congo pona lelo na sukisi Nazali sentinelle nazo ko continuer ko bunda pona mboka. Maman Marthe pesa mwana na yo conseil. Maman Marthe pesa mwana na yo conseil. Sans rival yo na zongi Afrique du Sud. Maboko pamba muta bundi pona yo. Asali nyonso na kina zo loba. Abeng le seul journaliste akiti na kina lobi Joseph Kabila za Rwanda sans rival. Mais Jano Kabuya ya Bruxelles azo kumisa yo. Bango nyoso balandio bazo kumisa yo. Oboy kokuta na sans rival. Obwa kisi sans rival. Eza pasi pe mawa. Eza pasi pe mawa. Félix, conséquence était à kolega conseil. Banakin, bondima jamais chloroquine. Oya ya mwana mwasi oyo Olivier Lembe ambassadrice ya funérailles. Chloroquine wana ezali ya faux. Botala na etiquette chloroquine wana eza ya faux na basala ka ba chloroquine wana na compagnie eza na kombo za na etiquette eza na representation na Bruxelles te ni eza na izine na Bruxelles te ni representation na Bruxelles alors banakin ba congolais nyonso de partout butol to la muka bazo profiter na ba na China Rambo na Kagame Kamere babo ma ba congolais na nzela ya corona e ko simba te na landi na diaspora Congo mwana mbalo asali interview fitika basali 3 examens négatifs ba komi ko babasa la sou mwasi na ye ah banakin ezalaka te to botele ma boke ni na hôpital ba chino bo bimisa Faustin fitika aza congolais bozo ko sabatu bakufi Jacques Ilunga kufi na poison. Batoni akufi na poison. Mukendi bakufi na poison. Même bozo benga Didier Bandongula. Komboneza Didier te ezali dedi. Azalaki médecin directeur na hôpital ya INSS na sima ya école Malulu ya Cardinal Malula. Na plutôt na sima ya église ya Saint-Joseph na Djolou. Kombone dedi akufi pe na poison pona nini ba Rwanda ba monela kabiso boy na ipsa kibino ke Rwanda air na tangwa Joseph Kabila ezalaka te société d'aviation kamera ke ya solo na Kagame yo ke yo solo na Kagame Rwanda air la li société o ezali ya aviation ya Rwanda onjo ba sala kuna na aéroport Rangili so de ba militaire ya service à renseignement na kolanda lisusu vision conférence vision ya président Trump ya président Macron na Poutine mec mardi prochain 21h heure de Paris na kolanda wo na zana réseau balobi makambo ebele mais naib sabana kin boke bana chloroquine Jeannette ayeli bino masque poison na beti mbela lelo susu Olivier Lemba ayeli bino ba chloroquine n'étiquette ba komi Belgique na français Bruxelles ba ke koma na anglais ah erreur de produits ya mbata bokeba balingi ba kamata katanga e koma république nana zo sala jewana China Rambo Joseph Kabila nana zo sala jewana Paul Kagame nana zo sala jewana mobali na yo Olivier Lembe mobali na yo Olivier Lembe mobali na yo alingi katange koma république après yo lobi oza mama malamu non ozali ambassadrice ya funérailles bandeko nanga naza na colère sainte
na mokola leo na suki wana tozana ba congolais bazana mbongo même na Afrique du Sud baza prêt ya ko kotinda ba masque na Congo mais ba kotinda ko na nzela nini Kabila boy l'homme qui écrit le futur alingi asala hôpital pour na bat bazobela Kabila boy Appelle ça don. Boboi. Mais non. Dit Badia Koukoumbana. Tangui Koki. Sayi Nenea. Tangouzi Fueni. Tosiko Lamboka. Merci Nangana Pasteur Mukuna pour la veille patriotique Olembate. Merci Nangana Pasteur Mukuna. Mais ba Pasteur Obino Bosenga Bofrande n'a pas dit. A confirmé Zo Bandasiko. Batana ba opesa bino kaka bo friend na badim. Eza participer mawa. Bible lobe on se présente pas devant Dieu les mains vides. Ba papesa ka dim no friend na église. Ba dim e komi siko na RTL. Eza mawa. Ba sal na nzambe musu bazolo ba ke coronavirus eza li fléau. Coronavirus nzambe mutati ndiango ah. Ba sal na nzambe bo banga nzambe ko. Na landi ba version belé. Tibio Chalobaginin, les 27 Eko Kende. Les 27 000 Italiens Bakoufi. Mokwa yé na Goma, ce qui pasteur Timothée, ce qui prophète Timothée, alobi les 31 Eko Sila, yango nezo continue, tout comme il est le premier. Donc, problème à Corona, nzamba zo pesa 50 prophéties. Ah, on ne se manque pas de Dieu. On ne se manque pas de Dieu. Botika ba ventir. Botika ba ventir. Bozo benga. Corona eza fléau nzambe mutatinda ngo nzamba tindango église ezali po tala soki église nane netwa mité botanga apocalypse nous avons cette fléau cette trompette cette coupe et ko bet biloko ne kosala matango nini botanga be écriture botiko kosa bato avant 6e fléau nzamba tindi corona ah ba ikabod ngolo poza suna bon nzambe te pour na ba vie à désordre obengani mama bana obali mosi mususu ekobo bolingo tikate vie à sanctification bolingite komelaka ba 20 ans nyonso ba molango tangu nyonso bokeba na ba prophétie à lokuta tibio shalobaki na biso na ba élection États-Unis mutako lekanani Hillary Clinton alekate Trump tibio shoisong li sus le 27 Natalie image on a zolo ba Natalie image Le 27 coronaires au Kenya. Goma, ba prophétie ba lokuta. Bible bi examiner les prophéties. Nous devons examiner les prophéties. Moi je suis prophète. Ce qui nous nzamba lobelinga ite. Ton nzamba lobeli yote. Bonde la pona moli mwane kende. Nzamba linga ba kanga ba église. Moko sous aventurier moko za na bi nzamba lobela kinga ba kanga ba église. Nzamba lo baba kanga ba église. Tous on a dispensation de la grâce. Tous on a ba dispensation ya église. Tout ça, la dispensation d'esprit dans les Écritures saintes. Nous avons sept dispensations. Première dispensation, la conscience. Deuxième dispensation, l'innocence. Troisième dispensation, gouvernement humain avec Noé. Quatrième dispensation, la promesse avec Abraham. Cinquième dispensation, la loi avec Moïse. Et tout ça, la sixième dispensation, il y a Ngolu, il y a Église. Nzamba lobele ba okanga église. Dieu ne se contredit pas. On ne se manque pas de Dieu. Et septième dispensation, c'est le royaume. Ils a participé mawa. Bande konanga. Félix Ozali na danger permanent. Tant que okangi Joseph Kabila te. Tant que okangi Zoé te. Tant que okangi Jeannette te. Tant que okangi John Numbi te. Tango Forte. Osana danger permanent. De gauche et droite na yo, François Béa, Monta Joseph Kabila. Vital Kamere, Monta Joseph Kabila na Kamere. Otambo la kana liwa, olia kana liwa, olala kana liwa, olamuka kana liwa. Félix, obazo betelo maboko, bako simba maloba, bako simba munoko, bako kamwa. Félix Tshilombo, celui qui aime bien châtie bien. Nzambe a beta fimbu na bana Israël 430 ans na Égypte. Alongoli bango basali sumba désobéir 70 ans na Babylone.
Ah, bon, on a bêté le maboko, posa mouluba, on a bêté la mouluba. Non, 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 je ne suis pas tribaliste. Nazo bunde la mabele. Nazo chloroquine ya olive lembe eza ya fo. Chloroquine ya olive lembe eza ya fo. Na lakisi bino, na pesi bino na numéro téléphone ya comp, ya usine ya fabrication. Na pesi bino na adresse. Na pesi bino na fax na numéro. Ya fo, soko yebi ya benga ba na pays nyonso yozali. Balingi ba boma ba kongole ko simba te. Tangu zifweli. Di ba tangu ekoki. Bende koranga tokuta ina mbalasima. Engineer Steve Malungwene ya yo yangoyo. Papi cholenga ya yo yangoyo. Tolo bela vi. Papi gene ya yo yangoyo. Odombo telema. Yuyu mutumosi ya yo yangoyo. General Ngando, bande kwa Londres bo telema. Bande kwa nabiso nyoso bozo bunda po na mboka bo telema. Olivier Lemba lingamu wa bakongole na baklorokini ya mbata. Ezalaki wabino molobeli ya mboka. Ezalaki wabino molobeli ya mboka. Prophète King M.B. Elize. Boyebili na komba Bishop Elize. Tokute na mbalasima. Merci na ngayi na bande kwa nyoso. Nande kwa nga Omer kuna na Londres. Na pesi yombote na bosa niote. Bande konanga na state. Na pesi binombote. Meme en Afrique du Sud. Olivier Lemba zona bilo wakulia bozwa te. Petit Ofali. Bisexuel. Alinga sa labadon bozwa te. Aza utilisé par les Rwandais. Tokuta inambalasima. Merci. Congodialogue.com